mabe, parce que Sila Bisalu aza na eloko moko na kati wana te. Sila Bisalu aza innocente na ndenge akosakana te, maboko pembe toujours nde babakuto. D'abord, Sila aza moninga ya Priska te. Ah. Te, zela na expliquer yo te. Na makambo olangi nasala, esenga Sila Bisalu, esenga liteya kanda, esenga ya Gabi, esenga mama top. Nde azwi bango, amemi bango. Mabe eza wapi? Puisque afinga biso, kofinga afingi biso, toyoka afingi mama ya biso. Eyo yo attaquer biso, toa mal éduqué na aboti biso Sila Bisalu. Actualité te, ntango boyebi ba actualité te. Ndeti nga Doros navandi boye, nalobela actualité ya décor, eza kwa na mifingi. Rancune esi ekoti, bafelesi epesami, batwa esi babimi bango mpe baluka sourire mpo bana susi ya Nakendaki mobembo, nazoyela mboka nasiswati weni widi wiki nanakondimanga apa baoyanga nanakondimanga apa baoyanga. Dans cette émission, moi, j'ai le plaisir de recevoir Dorcas Bolokoko. Ye aloba aloba nga na lolemo. Dieu na biso kendaka bien, j'aimerais que papa Dieu doit fongola biso. Un grand merci na Pierrot. Pierrot na yebi te babiye akoza mbuta likasu to akozala mwana Shaka Kongo na film na biso tozosala bambolombolo wana ya film na biso tozosala bambolombolo. Voilà, Dorcas Bolokoko. Dieu de Diaso. Bonjour, Dieu de Ah, Dieu Junior de Diaso. Diaso. Dieu de Diaso kotinga makasi. Dorcas nga na Kaka na babaku bango tunaka ndeni Dieu de Diaso. Ah, Eh. ti azalaka bien. Bato nyonso bango tunaka Dieu de Diaso. Iko akoti yo omona komika Dieu de Diaso. Junior Diaso. Ça va? Ça va très bien. Bien habillé, hein? Merci beaucoup. Elakisi ke bakuku bazofuta. En tout cas, babakuku na nalinga bango mingi, naliaka bien, namela bien. Nakraka mpenza babakuku. En tout cas, je vous salue. Place nyonso bozali, babakuku ya monde entier, nalingi bino ya trop. Dorcas Bolokoko na bino yeyo, abakuku abi bambote na bino et surtout ba bon séjour na Sila Bisalu, la maman de tous les abakuku, l'impératrice Sissi de mon cœur, et puis Mama Rosa Jean-Marie Molato. Merci beaucoup Asila Bisalu. Napesi mbote, napesi mbote abakuku avi. Wana mikolo na obenge baloba nini, colonisateur aza mobali ya mwasi nani, colonisatrice eh, ou Colonisatrice, yango wana. Yango wana te. Est-ce que colonisatrice ya bacomédien nyonso? Eh. Ye wana. Affaire Dubai, mais affaire Dubai oyo tovandela yango nanu mwa moke te. Lelo toloba makambo ya Ferre te. En tout cas, batutu bazala biso na makambo ya Ferre. Je sais que Dorcas auti osala baanalyse awa, bolanda yango. Mais makambo ya Ferre tozela nanu, parce que le padre, ntango nabengaka ye patrimoine national, patrimoine ya musique ya Congo, bato ebele bacomprenaka te. Mais tala lelo oyo ekomi olobama. Dorcas, Dubai, Sila Bisalu abimi na tête ya makambo. Bolimbisa biso nde tobenga mpo na tuna Dorcas question wana na yesiri bakombo, bafoto. Tomoni Dubai, tomoni mama bobengaki nani, tata mwasi Sila se mpe mama Kulutu, nayebi te. Mais Sila Bisalu namoni abimi na la tête, abimi na affiche lokwa ye moto asali liste ya coup d'état. Coup d'état neti babeti na nani? Coup d'état babeti na famille libota, mpo toyebi ke moto oyo asalaka liste, toyebi ke moto oyo azalaka moto ya makambo, moto amemaka bato na liste, ezalaka sere na biso Bela. Mais lelo tomoni Sila Bisalu, en tout cas epesi polémique na bamama top na baya Gabi. Bon, ceinture voilà. Wana. Merci beaucoup na question oyo, eza bien pour te éclaircir bato. Je peux dire que Sila Bisalu na kati wana aza na eloko te. Donc eloko te, Sila aza simple ya motu. Ah, Sila bamemi ye nde bamemi bato nyonso. Aza ni na tête ya baliste ya Dubai, ni en tête oyo akati ayebi eloko te. Même ye moko esika azali, soki olanda bavideo ya bato, ekamusa ye. En tout cas, elle se dit que naza innocente, mais ndeni bato baolobelanga makambo, ayebi vraiment eloko te. Moto asali liste ya Dubai wana, ngai na bino toyebi te. Tozala peut-être Aisha Koko na retour na ye nde akoexpliquer biso nde asalaki liste ya Dubai. Sila Bisalu ase retrouve na kati ya liste comme ndenge ase retrouvera na baliste nyonso ya mama ni mama. Esalika ase retrouve na kati, eza mosala na ye. Bamemi ye te mpo na plaisir, non, bamemi ye mpo na mosala na ye. Ezalaka te ke ti tomona bango bavoyagera na mama délégation wana, bakendaka peut-être kosakana toni te. Bakendaka mosala. Ti mama amemi bango, baa na eloko moko bosala kuna nde mama amemi bango. Bake loisir te. Soki mama amoni ke te, na makambo olangi nasala, esenga Sila Bisalu, esenga liteya kanda, esenga ya Gabi, esenga mama top, nde azwi bango, amemi bango. Mabe eza wapi? Donc yango wana, hein? Mabe te, mabe eza te. En tout cas, Ngai nazolinga na éclaircir bato. Bato bozobaka Sila mosali liste, boza na bino ka bajaloux ya Sila, et puis boza mitema mabe, parce que Sila Bisalu aza na eloko moko na kati wana te. Sila Bisalu aza innocente na ndenge akosakana te, maboko pembe toujours nde babakuto. Mais mpo na nini kaka après baguerre oyo tomoni na internet, après baguerre tomona Bela aza te, Sila kaka akei? Kasi wana sikoyo omoni mokolo ozwa Mama Olive, bato nyonso bozomituna question. Moko bozwa Mama Olive na baplateau na bino, il faut otuna ngo Mama Olive ndeni. Mama Olive, otiki oyo, oke na oyo, otuna Mama Olive koyo makambo. Mais esali bien te. Bon, Sila koya kose justifier devant bino na ndenge nini? Parce que ye koyo makambo te. Ngai oyo nazali peut-être na milobelaka porte parole ya Sila, nakoya kose justifier devant bino, nayebi te nakobanda ndenge nini. Wana biso to tozala mokoto ya Mama Olive, totuni Mama Olive: Mama Olive, ndenge nini otikaki oyo, oke na oyo? C'était dire à quoi? Wana totika grand pote mare azala. Tozela te, mpo moto akokata likambo eza Mama Olive, mpo bato nde bamokende ekomi okende mabe. Baza kopase na télévision pour inciter Sila na makambo oyo ayebi te. Ozomona abimi makambo ebele na kati, victime ya makambo ebele, ayebi eloko moko te. Tozela Mama Olive, tokoyamba Mama Olive, esala ta conférence de presse mpona likambo. Baliste wana, conférence de presse ekoma batricage. Tozomona yango makambo ebele. Tomona mama oyoka kaka bakoma kopona bilongi bilongi. On se pose des questions, même biso mpe bajournaliste to se poser baquestion. Ngai nde navandi awa, namilobaka, nazolobaka yango tout le jour na bato baza koloba mpona Sila, nazokamwa. Mais Nzambe akoconfondre bino, bocomprendre ke na mamutu boloba mpona ye, aza na ye innocente, ayebi na ye eloko moko te. Bato to bafingaka Sila, mokolo ezali bocomprendre ke Sila wana aza na ye innocente. Mambo bato balobaka mpo na ye eza oyo aza te. E baoye bango baoye na télévision, babanda kos'excuser moko na moko. Babanda kos'excuser moko na moko. Mais Dorcas, kaka na kati ya liste ya bato oyo bake Dubai, tomoni Priska. Komona esu nani? Merci. Tomoni Priska na kati ya liste ya Dubai na Sila. Donc tolobaki Sila akosaka ne bino? Akosaka banani? Akosaka ne bakuku. Na nini? Na ndenge kaka oyo guerre ezali, mais nzoka nde basololaka na bango. Kasi mpo Sila akosaka biso, Sila moto asali liste ya Dubai yango, to Priska se retrouve na kati yango, akosa biso? Non, bakutani, bakutani, bake. Nzela bakutani kaka na aéroport. Eza voyage, oui, eza voyage te, voyage ya bango te, voyage ya mutu nde asali ka invité biso, tokutani, toke nzela moko. Soki bonjour eleki, bonsoir eleki, leki ça va, yaya ça va, c'est tout. Est-ce oleka mpe? Te, nalobi baza bato bavandi esika moko, eleka te. Ndeni boso okuti bato nyonso bavandi na table, yo olamuki retard, okuti bato bavandi, tout le monde na table bao déjeuner, yo ye na retard, opesani bonjour. Komona déjà kokende na première dame na voyage wana, donc première dame mpa kolinga ata mema bato wana baa na baguerre mibale, bazala esika moko. Yango bato bazomituna: Sila akosaka biso neti kaka? Tolobaka vérité, Sila aza na guerre na Priska te. Tu sais pourquoi? Pourquoi? D'abord, Sila aza moninga ya Priska te. Te, zela na expliquer yo. Sila n'a jamais insulté Priska. Priska nde Priska pe. Pourquoi nous on a traité Priska peut-être ingrate et puis moi na mabe? Parce que Priska afinga biso oyo tozali bafani ya Sila. Olandi? Ye ere afinga biso, afinga te ke Sila mbesi na yo, tufi na yo te. Afinga atanga komba Sila te, alobi babaku. Biso mpo na nga na trouve yango manque ya respect indirectement na Sila Bisalo. Ok, ndenge Wazeko alobaki, bagaulois mosusu baa moins intelligent. Voilà, ere ofingi, bofingi, ofingi déjà Ferre, ofingi biso te, ofingi directement Ferre, parce que nde afinga Sila. Donc afingi Sila, afingi biso, mais afingi mbala moko Sila. Po ere ozotouche Abakuk, Abakuk aza lokola bapersonnalité ya Sila. Directement ere ozolobaki ya bino boye boye mpo na biso, seke ozofinga mpe moto oyo abimisi biso, moto oyo aboti biso. Mpo soki ofinga mal éduqué, donc kasi oza mal éduqué, seke papa na ngai na mama na ngai baza ba mal éduqué. Donc ere yo olobike biso babakuki toza ba mal éduqué, directement ofingi Sila. Ye afinga Sila te, afinga biso, mais lokola afinga biso, ekopie mpe mama na biso, parce que mama moto aéduquer biso ye wana, mams na biso. Donc kasi na baquestion otuna ebele na makambo. Tokende te, ngai naza mpona yo. Omoni ngai nde navandi awa, naoli mosala to baémission nga moko te, parce que je comprends que mamutu naoloba te. Bato bacomprendre te, voilà. Mpo na bango mbangu sika comprendre bato, puisque afinga biso, kofinga afingi biso, toyoka afingi mama ya biso. Eyo yo attaquer biso, toa mal éduqué na aboti biso Sila Bisala, c'est-à-dire que Sila éduqua biso te. Babakuka ozomona afinga biso, amanka biso respect makasi. Diaso eza eloko eblesanga na motema lokwa yango te. Eblesa yo moko te, eblesa. Ebele, babakuka ebele, eblesa biso makasi komona ye koleka kofinga biso. Oyo ye baparole oyo akenda mpona biso te, personnalité biso babakuka esala biso mpasi. Mais sikoyo Mams aokipe na ye te. Mams kutu makambo wana etali ye te. Nalobi le problème ane eza nini? Nde bavandi kuna, yango ngai nazoloba, nalobi boye: Sila Bisalu, ngai alingako makasi. Bato mosusu bakomona baDorcas okomi kolekisa, bamosusu mm. te, ezaki eza kolekisa te. Eza nini? Ye afinga biso, soki alinga s'excuse epa na yo, aya nano epa na biso. Aya na internet ndenge alobaki. Kaka place oyo ye ayaki, alobaki. En tout cas, babaku bos ata so asenga pardon te. Déjà, si tu dis que boza famille na nga, eza kwanga nakoloba Roli Nzinga mama sociale, Rachel Ngalula mama sociale, papa Yoshua, boza famille na ngai. Soki nasalaki bino mabe, bolimbisanga. Bon, comprendre. Roli Nzinga so atali: "Ah, Dorcas ablesaka ngai te, nalimbisa ye." Rachel so atali koto ando okendanga mabe, natiele na se. C'est comme ça. Mais sikoyo yo mpe Priska, yo mpe moto wana na Dubai, Priska. Soki alingi asolola Mams, mpo nalobi ye, le problème eza nini? Okoki kosolola Mams, mais attention, bafans tokontaka plus, parce que quand nous les fans décider ke yo te, yo te. Mais Dorcas, yo oza moto mpe oyaki na makambo ya Mams, oye mpenza internet. Nayeka mpe makasi ti lelo mpo nakita nde. Ok, okita te. Nakita te. Mais Mams, toyokaki alobi wa kotanga nkombo na ngai na émission, wa kotya bafoto na ngai na nini, nakokangisa ye. Natindaka motu afingelanga mutu te, alobelanga mutu te, nga mona na monoko so na panza na kopanza ongo teke koto wana mpe emiliaki bino. Te, emiliaki biso te. Boye atindaka biso, eza clair. Oh, neti nga, Sila afutaka nga te. Po chaîne na nga, est ce que chaîne na nga, Sila atielaka nga méga? Sila atielaka nga méga te. Nga moko nasala volonté na nga. Akutaka biso, nga na travailleur asila te, naloba yango. Sikoyo ye alobi ayebi na bino te. Nalobi c'est normal, ayeba biso te po atindaka biso te. Totravaillaka na SB te. C'est tout à fait. Est ce que biso to batravailleur SB, to batravailleur SB te? Totravaille na SB te. SB afutaka biso te. Soki akoreconnaître biso, soki toza batravailleur na ye, nde akoreconnaître biso. Parce que lokwa to batravailleur na ye te, totravaillaka na SB te, afutaka biso te du premier au 30, moyen reconnaître biso eza te. Mais oyo ye moko ayebi ke bato wana baza batravailleur na te, baza bafani na nga. Omoni, soki sila kataka hémorragie no te, mais ngai te, mosu ere oyo naza ya prison. Ebongo sikoyo seba namona convocation mo batindaki, soki batindeli convocation na Yango nalobi, nalobi no clair, nalobi soki sila kataka hémorragie no, hémorragie oyo te, mais ere nga na prison, je te dis, nanga na débordé mabe. Ye moko amoni, acomprendre ke bafani na nga oyo bazalaka très chaud na ndenge osakana te. Il faut na dose bango, na dose bango ndenge so. Nalobi kaka ke à partir ya lelo, eloko moko eza te, bozonga, bakoma mo bien éduqué. Omoni, tokomi bien, tolinga sofinga bato te, obanga babloquer chaîne. Omoni sikoyo aka tokomi bien éduqué. Contrôler baparole. Tomi contrôler moyen nafinga mutu te mpona obanga SB abloquer chaîne nanga, mpo natambolaka mpo neti ayebi nga te. C'est normal, aoreconnaître ngai te, azoreconnaître ngai en tant que fan na ye, mais azoreconnaître ngai te en tant que mwana mosala na ye. Ozomona? Différence bulletin de paye kuna te. Kuna te, mpo lelo ata bafundi nga boye, adépendaka Sila, Sila koya te, mpo toza na contrat. O mais tozalaka clair te, ediaso nde nazalaka epa Ferre, nde nazalaka epa Sila te. Mais koto kuna se basali, omona mpena. Bakoya yo, nalobi te, eza nde parce que Ferre ayebi ke oyo aza mwana mosala. Te, Ferre te, koto kuna. Kote kuna nini? Kota famille libota, se bakangi banini, babengaka mpenza. Kasi bazala ba misala, bafuta. Bon, c'est normal, ba badomestique na ye, tout, c'est tout à fait normal. Nga na domestique asila te. Oh. Oh. Bato ya famille bota neti baprince Lwamba baza badomestique. Misala bapesaka bango mbongo chaque mois, omonaka bango baba na misala. Biso toaba na misala te. Prince Lwamba azaki tofanda ya oyoka Dorcas. Mais non, bavérité, toaba na misala te. Ngai si nafutaka nga te, naza bulletin de paie epa Sila te, naza bulletin de paie na SB te. SB ekoreconnaître nga ata mokolo moko te, jusqu'à ce que ye moko akolobaka bi te: "Nalingi nazwa mwana siko na reconnaître ye." C'est là mokolo yango bacaméra koya, SB ya reconnaître nga. Siko wana ekomaka so na nini boye, mabe ekoti, SB akobengana nga te. Mais na minute onyaka besila kobengana nga te, mpo naza simple fan. Babenganaka fani te, kobengana ngo otyanga wapi? Bocomprendre ye ndenge alobi? Est-ce bato mpena bacomprendre? Bacomprendre kasi nalobi te, c'est différent ya kozala travailleur ya motu na kozala fan ya motu. Donc bato oyo bazosekaseka baDorcas oyo ozwi atindaka bino te, bocomprendre ke Dorcas aza clair, alobi yango, ye asalaka na SB te, ye aza. Mokoni nalobi ye, mokoni nini, directeur ya SB to nani ya SB aleka alobi: "En tout cas, partir ya lelo, Dorcas Bolokoko akomi motu na biso ya SB." Nango aleka aloba yango. Baleka te, mais eza nini? Tomona video moko osali, ozoyebisa bato mo mibale basala neti babungela o na YouTube na yo, oyo base ose désabonné. Eza problème nini? Te, wana nga na famille na nga. Bobongisi. Ouais, wana nga na famille na nga. Moseskizaki te. Te, naseskizaki, wana famille na nga. Famille na nga, omoni soki famille na nga bazala nde bakoka un mot caprice na nga te. Omoni soki bakoki caprice na nga te, omona baye batomboki, soki baye batomboki, nga mpe natomboki, yapo omona siko mama biso yaka yo bino nakobeta bino. Tiki mbanga. Ah, eza nango makambo ya famille ya bato. Donc biso nga nde wana famille na nga tozala bango bongo. Parce que caprice na nga moneka makasi, omona soki bandi énervé bango, soki bandi énervé bango, faut batake nga. Parce que nga nakokaka attaquement ya bango wana te. Omona soki nazonga. Mais problème ya convocation ezalaki nini? Te, nga baconvoke nga te, baconvoka Tendresse Dipinga, nga baconvoka nga te. Biso batani ezala su te, moto wana ayebi nga, ayebi ki ye nga. Ayebi nga. Biso batani ya te. Keba woma okima, Ah? oka pa. Nga bebe Pointe pa noire. biso navandaka na Lemba na avenue Larsus numéro 5. Soki tika na terminus obi na oluke pa vieux Bernard, tout le monde en mémo. Na Lemba terminus, soki tika na station Telemi, obi na oluke pa vieux Bernard, tout le monde en mémo pa biso. Opesa adresse abaku kwa vie. Non, naza clair, na pesa adresse kana na nga naza encore epo apparent parce que j'ai que 25 ans. Mkono ko ni alongwe pa biso. Na clair. Na pesa adresse ndako na biso. Dans soki tika na Telemi na oluke pa vieux Bernard, vieux Maïdi, ba komema yo. Tala ndako ne yango. Ouais, voilà ce que lelo na milieu ba comédien ngo donc kaso maintenant na milieu ba comédien, pourquoi un ekomi boye, pourquoi ko bokabwani koti Bazo makasi? jalouser bato na eloko ya goutière. Oyebi lelo navandi nga ah, pourquoi ti sikoyo bo bakotisi film te? Quelqu'un m'apprend, Dorcas oyebi bakomba bo bakutani nango te, parce que Bobo veut s'imposer na trois, na deux chaînes. Ozolanda? Ouais. Je crois que comprendre ce que je veux Na dire. comprendre. Alingi ya s'imposer, eza lokola Fally, ouais, Fally, Fally, Ferre Gola, Héritier veut s'imposer au milieu. Parce que combien bandi? Parce que biso koto totia, biso ba golo totia. Bino bon la bino ya nini? Bobo, biso ba bakuku. Bino ba bakuku. Totombola sikoyo Bobo. Botombola Bobo. Ouais. Film na bino eza nini? Domination. Domination. Omona domination. Tozoya Totombola nango. toujours Bobo. Parce que toyebi te soki mpe partout kuna baotombola kaka, wana toyebi te. Ah. Te, mais kasi te, naza Bobo, Bobo pa lolukaka diembela kaka na omoni ya. Ah, koloba bongo te, ezokomanke président respect te. Azonga diembela na moto. Bona manke na manke président nini? Président na biso basuccès asala ye, papa, to reconnaître Ah, motu. mais succès mpe esilaka te, kitaka. Mais te te, Bobo ti lelo, quand on parle de bagarçon baza kosala rage na YouTube na bafilm, oh, Bobo, Bobo, Bobo aza kati. Et puis akoza numéro 1, on se le dit. Bo baleki duce na succès na mboka oyo. Papa, nalobi ye, toloba actuellement. Ah, donc bon. Toloba Bon, te, merci. omoni ye, totikaka Félicitations. kosala koconjugue baverbe passé. Donc, okoma makasi na maloba. Makasi na maloba te, omoni tokoma kosala bacomparaison, duce aza duce, Bobo ye Bobo. Na minute oyo Bobo duce azotourne te, Bobo moto aza na nini na azotourne, Bobo moto aza Ah, sur scène. vraiment sur scène, azo koépate monde. Ozomona, il faut tobetele mabo tobake Bobo asala bien, soki osala mabe toloba mpe, soki duce aye duce époque moko na SB tondo sentir duce. Tout le monde parlait de Duce Kapanga. Sikoyo ere toza na Bobo, tolobela Bobo. Bobo na minute tobi tocompte bagarçon basambi osala rage na bafilm YouTube na biso eza kolokao. Il fait partie peut-être ya numéro 1 wana, ça n'engage que ça n'engage que moi na fini. Yango bakuku bolingi bokange bokomisela kwa bien privé moko boye. Biso tokomisa bato bien privé. Ah, bakuku. Nani aya na kati ya SB akoma bien privé? Baboye bobosana te, boke te la domination, bosaka bonaka, bopartageaka domination. Nani oyo atangaka moto aya na kati ya SB akoma bien privé ya Sila Bisala? Tangelanga. Dorcas, natangela o. Tangelanga mpo na namoni te, natangelanga nani akoma bien privé. Bien privé. Ya SB o SB alobi en tout cas yo chaîne mosusu teka SB. Thérésia. Te, wana okosi. Ah. Bato nyonso bayebi ke Thérèse yango ba bien privé. Wana okosi. Thérèse bakozwa ye te. Boyebi ke tomanka bato barespect. Ah. Est ce que boyebi yango? Boyebi te, nalobi oyebi babilo mosusu tosalaka, tomanka bato barespect directement. Moto amonaki mata omanke respect moto kwa Thérèse, mama ya bana, responsable roi Thérèse, andimaka okoma bien privé ya si. Oh, mais soki Sila azopesa makambo, soki Sila azosolola bien. Torespectaka bato. Donc parce que olingi oboyaki ye Thérèse aza akoma bien privé na te. Ye te, Thérésia azali ndeko ya Sila. Thérésia na Sila, à part monde na bango ya théâtre, basala famille. Na me nazoloba te, aza bien privé ya Sila te. Donc bato ndenge bato baremarke yango bien. Soki azalaki bien privé ya Sila, mais tous les pièces elekaka na SB, tomonaka elonga Thérésia, mais tosala mpe yango deux pièces, deux pièces mo eleki mpe elonga Thérésia eza te. Ya lokola bamaato mpe bazoyo okoma bamoni bakomi ba bien privé. Te, wana eza makambo mosusu, mais kolobaka Thérésia bien privé ya Sila te. Mais bato nyonso bayebi ke Wana Thérèse te. akoma bien privé. Thérèse Te, yana yana azali yaya na biso babakuka. Nga nakomi te mpenza ya na yaya babakuk. Tolingaki mpe mingi, biso babakuk tokraka ye. Baza bien privé ya Sila. Tolela effort bateresiana nyonso, bafani biso bateresiana, tolingaka bango mingi. Oui, keba badoublure mpe baza. Sikoyo na biso kende kidoublure wana, tala zela. Otomboka nini? Naotomboka te, eza tokende malembe. Nezo na otan mpe ya décor, parce que nazoa te olobele te. Tu sais, quand tu passes à la télé, hein, tu veux faire quelque chose, ouais, épater bato, épater monde. Obimisa na babêtise yango. Soki oye abimisi na babêtise. Affaire doublure. Affaire botongo, affaire ndenge. Donc bino mo mpe bomoni yango actualité, affaire boyeba actualité. Te, balobi yango ti. Oh, nani o double na ya video wana? Ti nana na video wana telefone te. Ntango boyebi ba actualité te, ndeti nga Doros navandi boye, nalobela actualité ya décor, eza wana mifingi. Bon, remarque nokosala décor. Abanda noko reconnaître ndako ntala. Moi, je connais décor chez le président Richi, que je salue. Tokende tourner na badi, parce que nga nasala théâtre. Toke tourner na baprésident Richi na se, kotaki mbangu na se décor, alata mwa culotte mwa mokuse, ate perruque na mutu na gilet, akangi babuto ya pembe, culotte ya jean. So te tembe, naseki video wana kaka sikoyo. Oyebi ya mobali ya mutu. Mais nafingi ye te. Ozo expliquer ye. Na expliquer ye. Alata culotte ya mokuse. Culotte ya mokuse ya jean, gilet, ata na cycliste nini, abuja na mutu. Asekisaka bato. Reconnaître d'abord place oyo owuti mpo oyeba koza doublure ya moto te. Omoni, c'est parti na émission wana, alingi oyo osala, alobaki mpenza bato nyonso baleki pa Vincent, basala eloki nga aire na oya Vincent, basala Vincent santire eloko ta moni oni ezoba po amoni eloko malongo. Olobi te, oyo kolobaka babêtise na babêtise. Alobaki azochoquer, bientôt azochoquer. Achoquer ndeti nani? Amichoquer ye momoti, bato bachoquer ebele. Yo so eloko choquer bato, me bato bachoquer na ndenge osaka na te. Oni yo choquer bato, bato batali soki yo moko oza doublure wape. Tala badoublure babimiseli ye. Tala badoublure bato babimiseli ye. Omoni niveau bato bachoquer, bato bamemeli likolo, bachoquer makasi, bakoka te. Mais azotika mpe te, azocontinuer kaka. Yaya, yeba mpe owuti, oyeba mpe okoma. Ngo bino domination, domination, bodomine banani? Todomine bato ebele. Ema abenga Sila colonisatrice, yango wana bacomédien nyonso todomine bango te, bino toa likolo. Yo soki olobi Sila colonisatrice ya bacomédien nyonso, bon, bato mpe soki balobi Thérèse akoma bien privé, bozoboya yango po te. Akoma bien privé te. Oyo olobi Sila colonisatrice, ngai nayebi soki koto mosusu mpe bato bakoboya na bango. Ndenge tozalaka colonisé par babelge, ndenge mpe Sila azocolonise bacomédien tout oyo aboya asali mokili na ye. C'est Dorcas Bokoro qui parle, c'est tout. Donc otie mpena point barre. Soki boyo osali mokili na ngai, nini nalobi so esui yo, seke luka yo mo mpe koma colonise ta mosusu te, yo pays te, colonise ta province moko. Voilà, tozokende ya kochite. Bato bacolonise baprovince bazali. Domination. Wana bato bakolonisaka bamatanga. Bon, natuna wana. Bazali bakatafara matanga, bango baza uniquement mpona kocoloniser matanga. Biso tokocoloniser bato tout. Eza mpe mabe te. Touti omona Piero Ndombasi akufeli bandeko na cinquantenaire, na tikala omona, na tikala omona mamsi te. Ayaki je. Nzambe afiakola bino. Tomonaki kaka na ndako, ondeka alandaki na ndako. Ayaya, Diaso, ozali informé ko bandeko baseko pamba na ndako. Ngai na cinquantenaire mamsi ayaki. Ezali na informé ko Diaso, du début ya cinquantenaire, Diaso, omonaki mamsi te. Début na morgue, nazoloba na morgue, naloba te jour toyaki na Mais na morgue déjà ekuti déjà mama bavoyage, si je me trompe pas. Bavoyageaki, bazalaki na prêt ya kovoyage, mais bazalaki na makambo ya Dubai, mais bo bauti okende. Mais ere bazwi ntango wana avant lokola ebemema lokola lelo, lobi lelo veille jeudi déjà, sur la bisalo azalaki wana, apasaki presque toute la journée. S'il ayaki même les mêmes jours, namonaki wana, ayaki même les mêmes jours na butu ba 21 heures. Mutu te, bandeko nanga, toti kosala mamba bongo, ezala bien te. Adrisha Tipo Tipo. Nayebi ete. Domination eza na combien de titres? Eza na combien d'épisodes? Ezokende nano? Soki nanu na 8, ifale batia biso fe lobi, mais namoni batie te, peut-être raison technique. En tout cas, yango aza kosenga bacouple nyonso tozala mitema kokita, tozala mitema kokita. Bokoloba, en tout cas film. oyo ezwi bitumba ebele. Oui, ezwi bitumba ebele, mais tozala mitu moki te, tokolongaka na Nzambe. Boyebaka, film nyonso ya kitoko oyo erevelaka baesprit ya bato ezalaka toujours combattu. Film nyonso oyo erevelaka baesprit ya bato, moto akoze te nyonso. So otuni bato bakoma bafilm, boyesoka film ezala toujours combattu. Domination. Meilleur film de l'année 2022. Wana selon bino babako. Te, selon tout le monde. Donc kasa alingi koimpose wana, selon bino babakoko. Nabi imposé yango kaka, nolobi selon tout le monde, meilleur film de l'année 2022, Domination. Meilleur acteur na kati ya film wana nani? Meilleur acteur? Acteur. Ah, baacteur ya makasi bajoue wana, opesanga devoir oyo babimisi bamayele. So obinanga meilleur peut-être scène oyo ngai na trouvé na kati ya Domination, Marie Hélène, côté na ye, waouh. Marie-Hélène. Mais namoni mpe tonton Jaco ezalaki na Domination. Oui, kasi yo nalobi côté wana wana, te nalobi Marie Hélène, c'est-à-dire tozwi Thérèse ya Pierrot, Omari, Serge, tozwi Bobo, meilleur. Sikoyo bato bajoue wana, soki balobi baki ojoue de l'autre côté, Mamsa ondima na? Nalobi, est ce que baza batravailleur ya Mams? Mami, tolobaka mpe dia. Bango baza na bango banani te, bango na bien privé te. Merci. Biso te tokoyebi na SB, yo tokende te, toexplikaka bato na SB, chaque pièce tochangeaka bilongi. Biso ezaka teka yo kaka, yo kaka te, yo nani o yo leka sila osepela sila saki. Oyebi film o Michou asala mpe théâtre? Nayebi ye, artiste na biso, star na biso, mwana biso ya SB. Eloko asalaki wana na matanga ezalaki? Te, asala eloko te, bakosalaki makambo mpe bayo informe ngai, informe ngai ndenge mabe. Mwana bato, mwana malamu, nasololi te mapasi nga mpe baye bakosinga lisusu diaso te niveau. Dorcas, eloko asalaki na matanga. Nafinga mwana mwasi ya bato ye, ti kaka naloba makambo, na témoigne kaka, nalobaka bika. Kaka ndenge ochange mpe maloba na Priska malembe malembe, kaka ndenge okoma ochange. Tala, naza clair, na juré devant Nzambe oyo akela likolo na se, Priska, Dacosta, nga Dorcas, ata namoni bango na SB, so nalobeli bango, namoni ebemba ya ndenge naoki. Te, to bolongola kote okojure boya mabe. Non, naza, tala, nalobi naza clair na yo, ata bazongi na SB, mpo SB ya ndako na nga te, SB eza entreprise na nga te, eza entreprise ya mutu. Ndenge entreprise eza bolokoko, ndenge mpe SB eza ya Mams, aa na droit ya kosala oyo alingi. Mais ngai en tant que fan, na mitema na ngai, le deux là baza te. Oyebi musicien mo awa na mboka na biso, komona Félix? Papa. Zela, Dorcas, zela. Papa. Alobaka yango, soki ajour asola na Kofi, makambo boye ekosalama, makambo boye nalobi ekosalama. Omoni, omoni bango moko de wana na tangi na motema. Eboso Mams ayebi soki aimpose que Dorcas te, il faut te soigner. Mams akoimpose nga te. Et puis pourquoi koimpose nga te? Po Mams ayebi ke na travaillaka na FB te. Wana soki akoimpose nga, mokolo na okoma travailleur ya SB, na impose nga, wana soki na oyoka ye, na otosa ye. Michou Meilleure actrice Michou, Michou Mbembele, mwasi kitoko. Aleki dinana na mwana moto abimisa ye, moto SB toki afula na ye. Comparaison a te. Ah, biso tolobela actrice na biso Michou. Taka bakosi nga, bayinisi nga, mwana bato nga mpe soba na yini, mais ok. Donc Moi makambo esalamaki wana, esalamaki nango. Te Bon. Bakoselaki makambo, areconnaître te eloko te, même dina nde moko areconnaître eloko te. Ok, tokangi. Oyebi Sara Masiala? Hein? Sara Masiala aa na poto, Sara Masiala na Neti ye Facebook. natiaki eka te, tokobeta liso mosusu te na ndenge ya mabe te, kasi te diaso tobeta. Te, aa quand même moninga évolue te, ayeka papa. Totambolanga na ye. Aa quand même actrice na biso ya mboka. Nalobi ye change na lisolo sima ndenge na kuma bato mosusu nga nayebi. Ok, Adrisha, Adrisha moto, Adrisha Chipo. Adrisha napesi vie nanga, Adrisha motomètre, napesi mbote wana vie na biso. Depuis Londres. Ok, Adrisha Tipo Tipo, oyebi? Esika na mboka bato basam kuku, le nécessaire, balobi Dieu le Père, Dieu le Fils, Sam Kuku. Ah, namoni mboka basmoke 9 d 7 8, le grand rappeur depuis l'Angleterre. Ah, mboka ba SMK Empire, maison de production wana ba Londres. Ok, bato basili ya kobwaka. Olingo tunanga nani? Toclôturer émission kodia. Te, toclôturer te. Pesa mbote. Nana émission moko grave fina fina te, bemba sika naoke kato, talaka sila so naolobeli nakoma niveau bakato. Omona batelefone eza na, omona bacode ezoya, bachaînette ya bien. Nomona boye naoke bamontre. Zambe. Donc sila akotisanga bazandu bakana te, Jean-Marie Moloto abebisanga. Donc tosilisa awa, tosilisa na matanga. Donc mes condoléances na Bela. En tout cas nga na souhaité ba sincère condoléances. Ayoka te, donc émission esili te. Merci beaucoup. Dieu, Gino, Dieu, si je peux partir. Yoka, S'il yoka, vous plaît. Non, non, yoka. non, la polémique qu'on a été. Tu vois, il y a des gens oyo, na vie, na nga, na pensera même pas dans bango. Hein? En tête, s'il vous plaît. Na ntango ya liwa, na ntango ya makambo nde bayebaka baninga malamu. Yoka, Dorcas, yoka, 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 yoka. Voilà, c'était la Dorcas Bolokoko, malgré akimi. En tout cas, sincère condoléance na Belle Vie Tandi.